pona kolobate ya bebisa mboka boi ba mboka moni ndenge wana na pona ngai azaki na souci ya mboka na ye 24 heures sur 24 avant ko la la soka azui na nou réponse ya 9 frontières nyoso te ala la te il faut jouer réponse te 9 frontières ezali calme na la le 2 heures 3 heures du temps ça termine et calme. Ya bani ko solana ba tuna e papa papa pa na telephone. Bongo mboka ngo wana azaka na souci ya mboka ngo kaka boy. Mais mutu biso bana Congo to ye bakate. Mutu na biso to ye bieloko to lingite. Pase na tango na e mboka zaki mabe. Siko mboka za mabe. Mais balingi mboka za ndenge ni. Il faut ba peuple pe ba yo kaka pe.